Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Merci à la communauté 3 exemples production Mobimba dans le monde entier. Merci pour notre soutien na bino. Merci na ndenge bozo partager ba émission na biso. Merci na ndenge bozo commenter. Na ndenge bozo liker. Merci beaucoup. Kaka ndenge tolobaka TV eza radio te. Ya lelo ya sika bokota. Osali 10 ans, 20 ans, 30 ans, libanda ya mboka, oyebi lisusu ndenge Kinshasa ekomate. Lelo toye lisusu na commune ya Gombe. Toye na commune ya Gombe. Gombe eza na district ya Lukunga. Bokota. Kabali solo. Ya lelo ya sika. Les artères de Kinshasa et bandi na 3 exemples production TV. Gombe kaka ndenge toyebisaki bino la fois passée, commune ya Gombe eza subdivisé na 9 quartiers. 9 quartiers ya commune ya Gombe yango yo toza na quartier Batetela, quartier clinique, quartier du commerce, quartier Croix-Rouge, quartier de la gare, quartier Golf, quartier Haut Commandement, quartier Lemera na quartier Révolution. Bokota pesa sanguna moninga TV za radio te totombeli bino bolandi malamu video na biso mukolo lelo. Video lelo ememi biso na quartier Batetela na commune ya Gombe. Quartier Batetela est délimité par le boulevard du 30 juin, avenue Batetela, avenue de la Gombe, na avenue de la Libération ex 24 novembre. Awa toza na croisement ya avenue Batetela na boulevard du 30 juin. Tokiti na avenue Batetela na quartier Batetela. Bokota pesa sanguna moninga ebandi déjà ebandi omoni quartier na binote, omoni commune na binote, omoni avenue na binote, omoni lupango na binote. Komela biso na commentaire kaka ndenge tolobaka ba demande ezoya de partout. La demande eza ebele. Toko sala de notre mien pour to satisfaire bino ba abonné na biso parce que ce qui tozo exister eza parce que bino bozali bokota. Avenue Batetela yango wana soki okei nango tout droit obimi na avenue de la Gombe. Soki okei na sens contraire na biso okei Grand Hôtel de Kinshasa. Bokota tokotambola quelque balabala to lakisa bino ndenge ekoma. Soki omoni côté na bino te okomeli biso kaka na commentaire prochainement. Na deuxième partie ya quartier Batetela tokozanga te ko lekape na balabala na bino. Aho tokoti avenue Lubefu. Avenue Lubefu, soki okei nango tout droit okobimati na place Royale. Bandeko balandi ya 3 exemples production TV. Na gauche na biso eza cours militaire. Na gauche na biso cours militaire yango wana. Ndenge boko komona yango. Totiki Lubefu tokoti na avenue Mwenaditu. Avenue Mwenaditu yango wana. Osala 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans, oyebi lisusu ndenge avenue Mweneditu na Gombe komate avenue Mweneditu yango yo.
masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso bato toiko tosanzambe kala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi posameme tokolaka pona ninyo toujours kaka pona kolakisa bino Kinshasa na bino botika kala boyebi susu ndenge ekoma te. Kinshasa na bino botika kala yango wana toza na avenue Mweneditu na Gombe. Yebisa moninga namoni lupangu na bino, namoni balabala na bino, namoni quartier na bino na 3 Exa Production TV. Oza na suggestion, oza na proposition numéro na biso yango wana benga biso. Soki ok tout droit et zo continuer à venir Mweneditu et biso tozu gauche tozu avenue Ituri po to l'axabino place Royale ndenge koma boyebi lisusu ndenge koma te tozo matana avenue Ituri yango wana. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Toza na quartier Batete la na commune ya Gombe. Osala 10 ans, 20 ans, oyebi lisusu ndenge quartier Batete la ekoma te. Na gauche na biso eza tribunal du travail. Tribunal du travail yango wana sur l'avenue Ituri. En face na biso tozana cour constitutionnelle yango wana tozana immeuble Kasai na immeuble Ubangi. Immeuble Ubangi nde ezo abrité ministère ya budget secrétariat général. Immeuble Kasai ezo abrité ministère de l'enseignement supérieur et universitaire. Oyo avenue Kalume. Avenue Kalume yango oyo tozo avancé toujours na quartier Batete la. Pesa sango na moninga vidéo ya sikekoti na 3 Exa Production TV. Na bandeko enano ba s'abonner te, bo s'abonner pour na encourager biso, liker, partager.
omoni quartier na bino te komela biso na commentaire tokozanga te kokende ko visiter pe yango bokota. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Avenue Lubefu en face na biso eza Villa Royale. S'il te plaît, retournons à la parole. Villa Royale yango wana na gauche na biso. Olongwa Kinshasa kala oyebi lisusu ndenge ekoma te. Masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye tala biso bato toiko tosanzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi Bosaneme tokolaka pona ninyo toyebi malamu biso kobankoye Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Place Royale yango yo. Place Royale na commune ya Gombe yango yo. Boyebi lisusu ndenge ekoma te yango yo. TV eza radio te bokota kabali solo partager s'abonner na ba oyo na ba s'abonner te komela biso na commentaire. Place Royale yango yo ndenge boko komona yango lisume koma nango perfectionne makambo toboya kilobi ekomi autorise masula kobangolaka motema ye Yesu yakana yo vraiment koluka lipangoli immeuble en face na biso eza immeuble ya gouvernement, immeuble intelligent yango wana ya gouvernement yango wana eza sur le boulevard du 30 juin yango eza na quartier clinique biso toza na quartier Batetela. C'est tout jeunesse en lelo balingi kaka ki banditisme pe bavi ya kuta dire Totiki boulevard du 30 juin awa toza liboso ya ex ofida
Avenue Likasi. Ex Ofida Yangwana Oye Ekoma DGDA, Direction Générale des Douanes et Axes. Yangwana Botika Ngokala Boyebi Susu Ndenge Ekoma te. Immeuble ya Ofida Yangwana bandeko balandia 3 exemples production TV lelo toza na Gombe TV za radio te oyebi lisusu ndenge Ofida ekoma te Ofida Yangwana clôture na droite na biso nde clôture ya Ofida. Bana Gombe boza wapi bo se manifester na commentaire bana quartier batete la. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Entrée principale yango yo, ya DGDA, entrée principale yango ana, ndemboko komona yango. Oyo Avenue Likasi, c'est-à-dire entrée principale, il y a DGDA et ça sur l'avenue Likasi. Omoni lupango na binote, omoni balabala na binote, komela biso na commentaire. Na deuxième partie, il y a quartier Batete la tokozanga te kolekape na balabala na bino. Hotel Kana na bino botika kala yango wana. Hotel Kana eza na avenue des Palmiers yango yo. Avenue des Palmiers ezo débouché sur le boulevard du 30 juin. Des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Merci na communauté 3 exemples production TV Mobimba pour na soutien na bino, pour na ba partage, pour na ba like na bino. L'isoume comment nango perfectionné.
Na droite na biso eza avenue Kauka, na gauche na biso continuité ya avenue Likasi. Totiki avenue de Palmier, tokoti avenue Kauka, awa tokoti avenue Kauka yangoyo na quartier Batetela. Avenue Kauka yangoyo na quartier Batetela na commune ya Gombe na district ya Lukunga. Bokota Kabali Solo pesa sanguna moninga TV za radio te tozo avancer sur l'avenue Kauka yango wana. Bandeko balandi a 3 exemples production TV. Omoni lupangu na binote, omoni quartier na binote, omoni balabala na binote. Komela biso na commentaire kaka ndenge tolobaka. TV eza radio te. Les retours à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Bokota Tolobi, quartier Batetela, eza délimité par l'avenue de la Libération, ex 24 novembre, avenue de la Gombe, avenue Batetela, na boulevard du 30 juin.
soko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole. Soki okei tout droit na avenue Oyo okokende kobima vers l'avenue de la Gombe. Verification des écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Tokoti balabala Oyo po tolakisa bino Hôtel de la Gombe. Botika kala boyebi lisusu ndenge ekoma te. Boyebi te soki ekufa soki ezalaka kaka. Tolakisa bino Hôtel de la Gombe na bino botika kala. Makambo toboya kilobi ekomi autorisé masula kobanga Bokota bosabone Hôtel de la Gombe yango wana okenda libanda ya mboka oyebi lisusu ndenge Hôtel de la Gombe koma te. Hôtel de la Gombe yango wana tozo avancer mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nani apesi permission. TV za radio te kabali solo. Namoni lupango na biso, namoni balabala na biso, namoni quartier na biso na 3 Exemples Production TV. Komela biso na commentaire, observation na yo, suggestion na yo na commentaire ekozala bienvenue. Tozo avancer maintenant sur l'avenue des forces armées, ex-haut commandement. Ndenge boko komona ngo misala ezo salema pona kobongisa balabala au commandement. Sagesse avec un ennemi donc on m'a contrahi sans goûter la simao yesoyo yesu zombana yo Kabali solo pesa sangu na moninga namoni balabala na bino namoni quartier na bino namoni commune na bino na 3 Exemples Production TV. Awa toza toujours sur l'avenue au commandement. Soki okei na sens opposé na biso, okei inspection générale ya finance, okei ti Kankokolo, entrée moko ya Kankokolo eza na etikali na mukongo na biso. Et biso tozo mata vers le boulevard du 30 juin. Tokoko mananu boulevard te
tokokota direction oyo po tolakisa bino avenue Flamboyant, tolakisa bino pe avenue Cocotier. Bokota bokota bokota. Bokota tozokende vers l'avenue Flamboyant, toujours na quartier Batete là, na commune ya Gombe. Bokota bokota bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Oyo eza avenue Flamboyant. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. C'est Jésus-Christ. Tout dévote mon massé. Avec mon konalobi tozongana. Bokota bokota bokota, omoni lupango na binote, omoni quartier na binote, komela biso na commentaire. Tokozonga toya kolakisa yo na deuxième partie ya quartier Batete là. Vertification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Bana quartier Batete la boza wapi? Bo se manifester na commentaire. Lelo 3 exemples production TV na émission yango les artistes de Kinshasa et Bosani Binote. L'isoume comment nango perfectionné. Oyo nyonso eza prolongement ya avenue Flamboyant. Avenue Flamboyant na commune ya Gombe na quartier Batete là. Masula kobangola kamotema ye. Yesu yakana yo vraiment. Koluka lipangoli. Bokota bokota, oyo eza Villa Esbay ya Gombe yango oyo. Moko ya ba Villa Esbay na Kinshasa yango oyo. Oyo ya Gombe sur avenue du Cocotier. Eza na avenue du Cocotier. C'est tout jeunesse en élo. Balingue kaka ki banditisme. Pe ba vie à kuta tire. Toza na avenue du Cocotier yango wana. Soki okeyi nango na inverse na biso, okeyi vers Institut français na Hall de la Gombe. Oyo eza parc ya Flamboyant, avenue Flamboyant totikaki yango déjà. Oyo eza parc yango eza entre avenue du Cocotier na avenue Flamboyant.
kopesa moto bisango ifo bapesa yo ngombo tokomisi beklise lokola bandeprise privio ya biso yango nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec tozongi na avenue du Cocotier. Bokota, bosabone, bo partager, bo liker. Kabali solo, pesa sango na moninga. Komela biso na commentaire. Quartier na bino, balabala na bino. Tokozanga te kosepelisa yo. Bokota. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Merci parce que communauté 3 exemples production TV tozo mona ndenge zokola du jour au jour. Merci parce que bozo s'abonner massivement. Oyo toujours l'avenue du Cocotier, avenue du Cocotier na bino botika kala yango yo. Botala ndenge ekoma TV za radio te. Oyo image réelle, sans montage, sans filtre. Image ya 2024 na septembre. Toza le 16. Bokota avenue du Cocotier yango yo tozo avancé. Masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bombo ye kalabiso batutu ikotosa nzambe kalabiso batu bana quartier batete la toza na avenue du Cocotier yango yo. Avenue du Cocotier ebandi na avenue de la Gombe et kosuka na avenue Dracena. Avenue Dracena soki ozu droite na biso okei vers IEC vers Ipekin et tozu gauche na biso po tolakisa bino avenue Dracena ndenge koma avenue Dracena yango yo. Verification des écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Avenue Dracena yango yo tozo avancer. Bokota kabali solo. Yebisa ndeko namoni lupango na bino namoni quartier na bino namoni balabala na bino na 3 exemples production TV za radio te toza na commune ya Gombe. Lisume koma nango perfectionné. Makambo tobo ya kilobi. Ekomi autorisé ya. Masula kobangola kamotema ye. Toza na commune ya Gombe. Tolobi commune ya Gombe eza na 9 quartiers. Toza na quartier Batete la quartier clinique, quartier du commerce, quartier Croix-Rouge, quartier de la gare, quartier Golf, quartier Haut Commandement, quartier Lemerana, quartier de la Révolution. Kasi tango
kaka élévation yeye okomi koégorge nanya pesi permission oyo toza toujours na avenue Dracena tozo zonga sikoyo na avenue des forces armées ex au commandement obima libana mboka kala oyebi lisusu ndenge au commandement ekoma te sanelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire au commandement yango oyo tozo kende nango vers le boulevard du 30 juin. Immeuble bozo mona na sima eza immeuble Interpol. Immeuble Interpol yango wana na suka yemboko komona yango awa toza na avenue au commandement. Immeuble Interpol eza na croisement ya boulevard du 30 juin na avenue des forces armées ex au commandement. Tozo avancé petit à petit tozo kende na suka ya première partie ya quartier Batete là. Soki omoni avenue na binote komela biso na commentaire. Soki omoni lupango na binote komela biso na commentaire. Na deuxième partie tokozanga te koleka pe na avenue na bino tolobi commune ya Gombe eza subdivisé na 9 quartiers. Lelo toye na quartier Batete la oyo eza délimité par le boulevard du 30 juin, l'avenue de la Libération ex 24 novembre, avenue de la Gombe na avenue Batete la. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que Prochainement tokozonga po tosalela bino deuxième partie ya quartier Batete la po bomona pe balabala mosusu oyo tokotaki na mokolo ya lelo te. Kabali solo na oyo nano sabone te sabone. Yebisa moninga namoni lupango na bino namoni quartier na bino namoni balabala na bino na 3 exa production TV. Benga biso numéro eza affiché. Soki yesu azongi te tokutani mbala sima na vidéo ya sika. Bonsoir chez vous. Soko banko ye tozongela nzakomba ye et tournons tous à la parole.